Tunapomo ibayembe la kankolo bongo opandi na kosala révision moke mpona bayaki na semaine oyo te oyo bazalaki te mardi mercredi jeudi vendredi tozali kolobela na ntina na remerciement to bozongisi matondi ndeko Nixon alobaki na biso remerciement propre ezali nini oyebi oyo tozalaka na yango na bolamu moto asaleli biso boyebi Mamneli alimbolaki mpe lisusu olobaki nini remerciement ezali reconnaissance c'est ça nde olobaki moyola alobaki nini la valeur qu'on a envers la personne mutuya mutu azalaka na yango mpe azali kozongisa matondi na mutuya na mutu wana mamini alobaki nini kozongisa lokumu na mutu oyo asaleli yo olamu alobaki poso oyo ezali poso ya kozongisa matondi pour remercier nzambe mpe pour remercier moto ingratitude ezali mabe na vie chrétienne kozanga boyebi kozanga kozongisa matondi ezali mabe makasi e bato ebele bazali korate po ete bayebaka kozongisa matondi te me mardi totalaki mokanda na nzambe na psaume 124 psaume 124 ezali David l'homme selon le cœur de Dieu azali koloba soki ezalaki nzambe te oyo azalaki epai na ngai epai na biso soki ezalaki nzambe te bato batelemaka bato basalaka miango bato basalaka mikano mabe mbele tokufa mibimba bato boni bakalielaka biso bato boni balobaka mabe mpona biso bato boni bakimolaki mafulu David azoloba mbele bazingisa biso na mafulu mbele mai emela biso na bamipepe makasi tolekanaka na bamaladi na ndenge tolekanaka na bamaladi mipepe na ndenge wana okanisi okolamuka te me nzambe asaleli yo ngolu lobi olamuki soki ezalaki nzambe te oyo abakilaki bomoi na ngai na mitambo batangaki na bafile me biso toleki mitambo epasuki liwa boni bakalaki biso te tokomona mbula oyo te tokokoma meme atako na décembre te mais lelo tozali le 16 nzambe wana asaleli biso ngolu yango na David alobi béni soit le nom de l'Éternel kombo na Yawe ekumisama azali koremercie nzambe oyo apakelaki ye na banyama na yauli na balion na baours azali kotonda nzambe soki ezalaki nzambe te tika na luba boye na niokomaki na pota moko ya mabe ezalaki ete swati mokise kata na lokolo na ngai ekoma na depo depuis mois de mars
eye kokauka kaka na mois d'août bandeko nazalaka kolela nabi seigneur nasali nini bongo soki ezalaki nzambe wana te oh tika nkombo na yawe ekumisama ebele babelaki maladi moko yango wana papa bamalaria bakufi bato ya malaria bato ebele bakufi na tension tokena ameli sali na mwasi na ngai tension eza ya komata azotoka mais soki ezalaki nzambe wana te tika nkombo na yawe ekumisama bamosusu balekanaki na mopito na opération Fifi a levé plus de 5 heures du temps en opération. Ce que ça va qui tient de voir. Alors, il y a David à l'objet, dit comme on a encore comme ça. Zambo ya bate laka. Zambo ya simba qui bon mouille na biso. Na mercredi, totalaki David. Basalilaka ye bulamu na Jonathan mwana ya roi Saul. Bible alobi ete molimo na Jonathan elinganaka na molimo ya David. David awuti na zamba kobunda etumba na Goliath na mwa bilamba ya mike mpe na kilote. David alobi Jonathan alobi non akumi mutu na lukumu abomi Goliath oyo abangisaki tata na nga oyo azalaki kofinga nzambe na Israel. Goliath akufi azali so na bomoi te. alo mutu oyo esengeli azwa lukumu soko otali na 1 Samuel 18 3 à 4 Jonathan akamataka bilamba babi dévêtement au pluriel. Akamata bilamba apesi David lata. Okumi mutu na lukumu mutu na bala. Olonguli Israel na soni. Opomi mofingi na Israel. Asukaki kaka na bilamba te akamata ki manto kasaka ya kitoko. Alati si David. Asukaki kaka na mezaka te akamati epe. Akamati senti. Akamati ekwatelo na mabanga apesi. David akomaka moto. David akomaki kolata malamu. Napesaki batémoignage ebele. Bamosusu tozalaka kutu mpo olata pantalon okolatela yango wana. Okolata chemise wapo. Moto azopesa oyo elamba ozoba lata kaka esala eloko te oza nanu mwana moke. Lata na yo kaka. Ah! Mais lelo tokumi kolata kasaka. Lelo tokumi kolata chemise. Lelo nakumi kolata cravate. Eza na bo basalelaka nga bolamu. Nabosanaka te koloba mpona grand frère na ngai André. Alongoli ngai na mboka alobi yaka otanga awa. Okokoma moto. Atako balingi kofutela classe kuna te yaka. Akomisanga na tene de Ngiringi. Une grande école na lelo wana Ngiringi. Esika balakisi mingi batambisaka awa na moni bango bawuti kuna na Ngiringi. Ezalaki école normale. Akotisi nga kuna, atangisi nga kuna. Nakufa batika bana. Nake pana bamasere na mbindo na bibisi mbongo ta posalisa ye kabiki narubina mamungana zali rekonesa pour la tata na bino mutalo mwana na mboka musika na lodeba ameminda ya wafutelinga classe lelo na komi moto na kotika bino bana na yaya David muto ya lati saka ye David muto apesaka bilamba. Tant il y a comme mokozi na 2 Samuel 9 1 à 7 albi Jonathan oya lati sanga bilamba atika kamwana te bonga na salile bulamu wana na liaka na ndako ya Jonathan pote ngala lesa
mwana ne wana baluatika mwana moko ya mobali Mephibosheth, un enfant abandonné alunga na Yerusalem akekuna na Lodeba musika na kokima buka na lokolo. Bon musali na Davidi ya Jonathan azoloba mwana moko na ye Mephibosheth azali musika kuna na ndako na makini abibuke no kozwela ngai ye tango Mephibosheth aye David alobi yo nde Mephibosheth mwana ya Jonathan ezali ngai mosali na yo abi kobanga te ngai na kosalela obolamu nazali ingra te tatona alatisa ngai tatona asunga ngai tatona aleisa ngai kobanga te mabelo na botolaki ya tatona na zungiseli yo yango yo okoliaka na ndako na ngai mikolo nyonso kobanga te. David était tellement reconnaissant akamati mwana wana ya Jonathan atie na ndako na ye na palais royal asaleli ye bolamu abina kosalela bolamu ya tata na yo mais yo ozalaka reconnaissante te ata moto asaleli yo bolamu yo ozozongisa bolamu te nalobaki biso tokobaka kosala bolamu bolamu epolaka te awo ezali yo kosala bolamu soki yo okobénéficie yango te meme bana no bakobénéficie yango même atako bakoko no bakobénéficie yango po bana kosalaka bolamu. Ne relâchez pas de faire du bien. Je dis, Bobele Yé David. C'était Samuel 7, verset 1 à 3. Moto ya zalaka kolala na bakekele. Moto ya zalaka kolia bambuma bamakonki. Moto ya zalaka elongo na banyama. Akomi roi. Alali na ndako ya kitoko. Vraiment, il faut se tanger. 2 Samuel chapitre 7, 1 à 3. Amen. Lorsque le roi habita dans sa maison et que l'Éternel lui eut donné du repos, après l'avoir délivré de tous les ennemis qui l'entouraient, il dit à Nathan le prophète, vois donc, j'habite dans une maison du cèdre et l'arche de Dieu habite au milieu d'une tente. Nathan répondit au roi, va, fais tout ce que tu as dans le cœur, car l'Éternel est avec toi. Et que l'Éternel lui avait accordé une existence paisible en les délivrant de tous ses ennemis alentour. Il dit au prophète Nathan, regarde, j'habite dans un palais de cèdre, alors que le coffre de Dieu est installé au milieu d'une tente d'étoiles. Nathan lui répondit, va et réalise les projets qui te tiennent à cœur, car l'Éternel est avec toi. Amen. Amen. Dans la reconnaissance, moto ya uti na zamba na banyama tala ba situation tozalaka na yango tala ndenge tozalaka kolala lako tozalaki bana mike tozalaka kolala ndenge nini bandako nini biso tobokulami na yango me lelo oyo tofumi kolala meme malamu nabapesaka exemple na nalalaka na mabele na itoko nalalaka mpe na karton ya basoso oyo bawiliki soki nake na lokuti yango malamu ale na butu yango nga na kotanga
ntango na bongisaki matio natali mbetu nazolala sikawa atako mati na mbetu wana ekitaka te matela wana ezokita te David donc a fait beaucoup raisonner. David a dit qu'il n'a pas de la matière ya boye. Na kubi kulia na pesa. Pesa tu. Bazali ko pesa na luku. Pesa makanguli na bitumba. Nini perkete atadoli nzamba makanguli na bitumba. So yikapi. Batu poli bakale la tibiso. Batu poli basali la tibiso. Miam pelika. Nzamba longi sibiso. David a lobby. Non, il faut la salle quelque chose pour l'ensemble. Sambo ya pesinga ibo peni. Non, il faut l'associer prophète Nathan. Abengaki Nathan, le prophète. Il y a des fois, il faut associer l'ensemble. L'homme de Dieu, que dois-je faire? Quand on a un projet pour y lobby ni. Nathan a lobby. Roi David, Salah. Makanisho est un katina mutema pour l'ensemble. Lokolo zanga buyebi eta tomboli yo. Ozanga buyebi eta nzambe apesi yo valeur. Mpe okumi kolala na ndako etonga mina mabaya ya mutuya. Sala oyo elingi yo. Posa na David ezalaki ete atongela nzambe nda. Ntango natake nzambe olobi te ye atongela nga ndako. Parce que David a bomi mingi. Sanguinaire, David. Azalaki l'homme selon le cœur de Dieu, mais Azalaki pour supporter ma bête. Hein, Claude? Azalaki pour supporter ma bête. C'est pour cela que les pasteurs ne supportent pas les mains. Il faut tout sur la famille, il y a le Rio Zalkanakanda. Namakamoy Zama, tout cas, Zalkanakanda, et Manegi. Nani, surtout ministère, on a dans la montée. Boulamo de son les lois, mine vous pas moi à cause des ministères. Amen. Ce qui pour le tout le temps, pour vous allez développer. C'est pour cela que David était guéri. Sanguinaire. Mais là, vous m'avez David a d'abord pour madame Mupanga. Mais là, on a retiré ça. Pour tout pour madame Molongo. Vraiment, Nelly. Pour ceux qui ne sont pas là, Nelly n'a pas oublié. Tout le monde a eu une colérique parce que les gens qui sont là ne sont pas battus. Mais les gens qui sont là, pas mis là modérateur. Nalinga ko tambu sana lolenge ezali malamu otambula pe malamu parce que bulamu ezali kati na nkolo tokozwa bulamu epai na bato mosusu te. Nzambe abina na temps David akotongela ngai ndako te mwana na ye atongela ngai ndako abongisaka biloko mwana na ye Salomo ayaka kotonga temple de Jérusalem. Jeudi, vendredi, tozalaki awa tolobelaki na mokanda na Philippe. La Philippiens, l'apôtre Paul a combien épître na ye na Philippiens. Lingomba wana ya Philippe na chapitre 4 ezalaki lingomba moko ya motuya. Église de Philippe ezalaki église bandimi moko bazalaka motuya mpona ntuma Paul. Azoloba na bango bozali motole mpe bozali esengo na nga na nzela na bino mpona kotangela na misalo ngai na ye kolona etonga awa na Philippe mpe bobongoli mitema na solo. Église de Philippe et l'église de Corinthe. L'église de Corinthe, vous voyez là, vite. Ma communauté mais tandis que l'église, oh ya Philippe, et dans la qui église, Paul a dit que vous allez battre, oh ya Zamba Dimi, vous allez battre les sengo, vous allez battre les solo, vous allez battre bakanisaka kosunga ntoma Paul bakongolaka biloko epele ditanga Philippiens 4 18 à 21. Philippiens 4
18 à 21. Ok. J'atteste par cette lettre avoir reçu tous vos dons. Na ngimami na mukando yo kozwa biloko epai na bino. Et je suis dans l'abondance. Nazali na bufuluki. Depuis qu'Épaphrodite me les a remis, Kobanda oyo Épaphrodite ayaki kozongiselanga biloko wana. je suis comblé. Natondisami. Ils ont été pour moi comme le doux parfum d'une offrande agréée par Dieu. Ezalaki mpona ngai lokola mpaka na malasi kitoko. Agréée par Dieu Oyo endimami na Nzambe. et qui lui fait plaisir. Oyo esepelisaki mpe Nzambe. Aussi mon Dieu subviendra pleinement à vous, à tous vos besoins. Na bongo Nzambe na ngai akokanisela bino na bamposa na bino nyonso. Il le fera Akosala yango selon sa glorieuse richesse qui se manifeste en Jésus-Christ. na lolenge na motuya monene na ye oyo emonisami kati na Yesu Kristo. À notre Dieu et Père, Na Nzambe tata na biso soit la gloire dans tout le siècle. nkembo ezala mpona bileko nyonso. Amen. Amen. L'apôtre Paul a remercié l'église oyo bakongolaka biloko mpe biloko yango bapesi yango na Épaphrodite. Paul azosala témoignage. Épaphrodite bapesi ye biloko ezali ya ye te kasi ya ntoma mpe akomisaka biloko nyonso oyo bapesaka ye mpo na ntoma. Épaphrodite azalaki na témoignage. Il faut ozala na témoignage. Zala na litatoli oyo ezali malamu na ngai kati na Kristo apambola bino akanisila moko na bamposa na mitema na ye. Tobondelaki ngai papa Nzita apôtre de Cephas azalaki yawa ancien. En tout cas moi je vous remercie. Mpe nazozongisa matondi epai na Nzambe butu moi akanisila moko na moko yakotaka na vision. Asali na moko bolamu oyo akotaka na vision. Depuis 2010 de lumwana njini ngai na libota na nga okunga bato ya kitambo mpo na nzela na bino ozofutela biso ndako. Nzambe apambola moko na moko oyo akontribuwaka sanga na sanga kokutana na mamimi kopesa mamimi mbongo mpo tofutela likolo ya ndako wana. Sanga na sanga tozangaka mafuta te, ezala ya mbila ezala ya huile, tozangaka loso te, tozangaka donc biloko ebele bamaki. Nous sommes reconnaissants. Tozali baingrat te biso totelemi awa mpe moko na moko abondelaki Nzambe akanisela bino na oyo ezali mposa atako makambo nano nani kokisami te. Nzambe oyo azali na lola azali fidèle akokokisa mposa na ye likolo na bomoi na yo. Alors mpona koperdre te nazolobela kaka reconnaissance de remerciement dans le livre Évangile selon Luc, chapitre 17, verset 11 à 18. Ancien qui peut dire Luc. Au nom du Seigneur. Amen. Jésus se rendant à Jérusalem, Yesu akomaka na Jérusalem, passait entre la Samarie et la Galilée. azalaki koleka na nzela na Samaria mpe Galilea. Comme il entrait dans un village, lokola ezalaki ye kokota na mboka moko, 10 lépreux vinrent à sa rencontre. bato na maladi na mbala bayaka kokutana na ye. Se tenant à distance, ils élevèrent la voix et dirent: batelemaka mosika mpe batombolaka mongongo mpe balobi: Jésus, Yesu, Maître, nkolo, aie pitié de nous. yokela biso mawa. Dès qu'il les eut vus, wana esili ye komona bango, il leur dit: alobi na bango: allez vous montrer au sacrificateur. bokende komilakisa na banganga Nzambe. Et pendant qu'ils y allaient, ntango ezalaki bango kokende, il arriva qu'ils furent guéris. ekomi ete babikisami. L'un d'eux, se voyant guéri, moko na bango kati na bazomi komimona biki, revint sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix. ayaki kozonga
kokwela sena makolo na ye kokumisa nzambe na mongongo makasi. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus akweyisaki elongelele na makolo na Yesu et lui rendit grâce. mpe azongisilaki ye matondi. C'était un samaritain. Ye azalaki mutu na Mosamaria. Jésus prenant la parole dit, Yesu azwi maloba mpe alobi les 10 n'ont-ils pas été guéris? nyonso zomi bakikisamaki te. Et les 9 autres, où sont-ils? Bongo bato na libwa mosusu bazali wapi? S'est-il trouvé que cet étranger pour revenir et donner gloire à Dieu? bobele mopaya oyo ete aya kopesa batongi epai na Nzambe. Puis il lui dit, Sima alobi na ye lève-toi, va, ta foi t'a sauvé. telema na yo kende kondima na yo epikisi yo. Tolobi amen. Ingratitude ezali mabe. Kozanga koyeba kozongisa matondi ezali lisumu. Soki moto asaleli yo bolamu, zongisa matondi. Na katikati na poso nalobaki grand frère l'aîné oyo ya biso tozana tata moko mama moko oyo mosusu aye alobi pasteur nazali na nzala nakamati 50,000 francs nakosali mpe malamu nzambe akanisilaki ngai kozwa 50,000 francs. tala akamati 50,000 francs. Pasteur Ngoyo, mbongo yo ozopesa ngai yango mana nakosalaka bongo osalaka bongo yaye soki opesa ngai sika nzambe apambola tala grand frère nga azosala. Pasteur Ngoyo, mbongo yo ozopesa ngai yo ozalaka na mbongo ebele ozopesa ngai 50,000 yango natali ye na bibon olingi na bakisa mbongo mosusu pesaka apresi nati na poche nalobi mama Ngoyo pesa ye 10 kombi ya loso 10 kombi ya madesu tiele ye boîte ya tomate akende azali ingrat nabi yaya tambola okomona moto akopesa 50,000 bokotoli mbongo na botoli mpona mokolo na lelo na botoli mpo oyebi kozongisa matondi te ya solo nozwa mbongo na nga na tina poche mama Ngoyo akei kuna fona nyusa na pesi ye leso yo kamata kaka madesu kamata kaka loso 2 boîte ya tomate ale tia mafuta molangi oyo ya moke wana ya baji tiele mafuta ya bwile ale akendaki molangi azongelaka eloko wana te kolozala na bosenga emami bozongisaka matondo epai na nzambe egladi tozongisa matondo epai na yaya yozamona sukala biso mwana moke etala moto atobokola ye mokolo na yo ndenge osali ne yebisinga akoka kopenga sentire oseka te. Ce que je dis c'est ça la réalité. Na liloko wana yango ememaka mpe lipamboli kati na moto ekosola so soki osaliki na mama te aboniko mama te yebisanga kokamata sene otambola kitoko ozotanga okumiti na nivo ya likolo ongai na koma te me yo komi komisi naza kosola na mwana na madolo na bifo koremercier ya emerie luka ta mwasi sopesa yo mutu moko aboyaka kado aza te yo kasi ezala mutu aboyaka kado kamata soso wana papa yaya papa pasteur ale mama mwasi na emerina mama tili swa tambela papa na nzele na yo ozwa mosala na nzele na yo ozwi libala oyala mpe na ndako na ye eya deti eza boyi comme je toza osolo na ya deti takobima maloba tosololaki te il faut ozala reconnaissant zalaka reconnaissant natondaka mingi parcele nsiko poso elekaka te fa benga ngai par grâce à vous parce que natangisa ntitu na théologie azalaka pasteur assistant ake na ngola lelo akoma deuxième personnalité na communauté des assemblées de Dieu à travers moi asongi papa nkele na $4,000 papa nkele na uti na ngola pesi ye 4,000 abi ngara za koko na yo
tata na nga za passer ngo soki passer ngo ite oh soki yoko bo za passer ngo ite 4000 euros. Il faut être reconnaissant dans la vie. Lero nazo lobe nazongisaka matongi parce que nkolo a regrettaka azokendele na Jérusalem nakolekela na Samarie mpe Galilai bato ya maladi maba balépreux 10 à distance batelemi mwana tuka kosilikilanga te napesi na témoignage kosilikili papa kosilikilinga kosilikilinga te consolation osilikilinga kosilikilanga te ezali baexemple ya bino bato nayebi nde nazopesaka bongo moko asilikila ngai te Claude eza boti yo mpe osilikilaki nga maneli osilikilaki nga mpona pesi bango mandasa nkolo aregrete azokende na ye na mobembo na ye me bato batelemisi ye na nzela Jésus maître aie pitié de nous tozali libanda na mboka parce que bato ya maladi ya bambala batikalaka libanda bakotaka na mboka te yango omonaka bato oyo maladi ya balépreux bazali mosika kuna na fleuve Congo na hôpital de la Rive bamosusu baza kuna na Kinkole mosika bango moko kaka ezalaka maladi moko contagieuse e maladi na mbala eyaka na makambo misato nzambe apimisaka bato na maladi ya lépreux na makambo misato. Si vous êtes rebelle à la parole de Dieu akobwakela yo maladi na mbala soki yo ofingaka basakoli otiolaka basakoli omoni kosakole batanga mpe ye obandi kotiola mosakoli nzambe akopetola maladi ya mapa ozofinga basakoli bakopetola maladi ya mapa mbala misato maladi ya mapa eyaka na boyo bayibaka biloko ya nzambe na bato bazalaka sembo te na biloko na nzambe nzambe akokobwakela maladi ya mapa okotikala libanda na mboka mpona azoleka Yesu mwana na Dawidi. Jésus maître, aie pitié de nous. Nous souffrons. Tozala maladi na maba tozali libanda. Yoka réponse ya nkolo tala na temple kuna basacrificateur bazali va vous montrer au sacrificateur pe kopesa makabo ya kopetula na bino na banganga nzambe tozalaki mosikati tozalaki baoyo batwakama mpe batiolama tokokaki kozwa valeur te me nkolo apesi biso valeur. Quelle est l'offrande que vous allez donner? Offrande oyo kopesa ezali nini? Même de René ozalaki magicien mais nazokufa kala lelo nazokonte okokisa à peu près 17 ans depuis olumwe na magie 18 ans mais nazokufa kala mais soki na Yesu te mutaka namoni yo lolo ozoseke c'est bon mais Yesu oyo akangola yo Yesu oyo akangola yo nga nazalaka témoignage na yo na nzela na ngai nazotatola ke bamagicien nzoka bayebaka Yesu ozalaka kobenga Yesu grand maître. Yesu solo azali grand maître ye oyo azali likolo na banguya nyonso likolo na banguya nyonso ekweyisa nguya oyo ya Satan kati na bomoi na bango. Mais qu'est-ce que vous allez donner? Pour pesa nini? Lelo 18 ans mbele okufaka na 2000 ezalaka prévu okufa na 2000 combien? 2012 hein? 2023 2018 2003 Zamba bakisi déjà 15 ans. Ça va être prévu en 2003 et le 15 ans. Nous sommes côté na 16 ans. Qu'est-ce que vous allez donner? On va répéter. On vous fait ça bien. On a mon père oyo alingaki kukufa. Alingaki sacrifier yo. Moi si oyo monde wana bobu yeba ka témoignage. Moi si ya monde wana on vit pas pour m'appeler.
Abi petit moutate ya yengoyi. Allez, pas tout d'abord éliminer ngoyi. Dès qu'il a tellement de aïe pour la fin de l'histoire, qui n'a pas flèche n'a pas la mon frère, tu es grand. Oui, puis nous avons vu tout ça dans mon nez, mon frère. Tu es grand. À quoi ils sont payés? On est là, on peut s'entendre. Tu n'as pas mais qu'est-ce que tu vas faire, mon frère? Ce que Dieu va vous il faut donner. Vous allez gratter. Vous allez gratter. Il faut donner. Va vous montrer au sacrificateur. Va vous montrer au sacrificateur. Bon, que ne vous mettez pas dans la ensemble. Pebo kamata o ibino bozale ngo pesa la nganga. Baba on se dit c'est baba ndi boket. Au bout des temps, mon comme il taille que réellement il était guéri. Bandeko, na la biki sami. Azongi bam. Kola zota la bamu ndeki bazoke. Moko wana zongi mbambu. Apwaki elongile na mabele. Abandi kokumisa nzambe. À haute voix. Merci Jésus. Nabiki na ngolo na yo. Merci Jésus. Kawa wazali kumdanga na mongongo makasi. Kolo Yesu atuni. Mais vous êtes au nombre de 10. Où sont les 9? Vous avez qui va te zomi, mais les bois bazali wap. Babikite. Kaka yo mupaya. Oye ba bozungi samaton. Penkemwe pa inanzambe. Mais où sont les 9? C'est l'ingratitude des 9. Bali bois ba ingrat. Bazo sali la bango bolamu wana bazo mona ngwe loko te. Bato bazali l'esprit wana bazali l'esprit ya Satan. Esprit à Satan. Nous t'as salé au boulot, nous sommes au boulot, on va saluer au père. Mais où sont les 9? En ces années régulières, où sont les 9? C'est-à-dire, nous connaissons pour les traiter. Donc, nous avons salé, nous salé à Punda. Donc, on vous a bénéfice, nous avons monté. Nous avons salé, nous salé à Punda. Où sont les 9? Regret total. Quand on a pour regretter, ça dit que comme mawa. L'opico est sengeli na bateau. Bateau bazo yeba l'opico ba mba pesa sengeli. Vous vous remerciez même Moudo ya tangi si yo te. Moudo ya tangi si yo. Vous merci, grâce à vous, n'a commis gradué, n'a commis licencié, grâce à vous, n'a commis docteur. Tu ne peux pas dire merci. Na muto ya zola lisayo, tu ne peux pas dire merci. Na muto ya zola lisayo, tu ne peux pas dire merci. Bino kusi ngolu ba dat sayo. Mais bisu ba kusi to joaka grâce wa ya bola ta. Na so ki ngolu wana te ngai. Jini moko et parce que il a 4 ans. Jini moko, je me souviens. Jini moko parce que 4 ans na zo kendaka nango to ke grand frère wana za la vivant bena na la santana kutani na yaya wana na kumaka na ba jini na kumaka na ba chérie na kumaka kutu na ba kete simana liwana ye na zungi la situation ya. Où sont les 9? Bango ba bikite lokola yo tellement. Kenana on dit maintenant il bikisi. Parce que tu as donné gloire à Dieu. Aujourd'hui, c'est maintenant des païens. Le 16e jour. Il nous reste encore 15 jours. Maintenant, il y a souka mbula yo aujourd'hui, ça pone du bota la yo nzamba patili. Yo nani bota mobima. To le gari na ba mi pepe na ndengi nzamba patili biso. Faut que Zaraki y ait un bel yo, Zali le Lene, Zali le Lote. Mais le colonel Tangoano, vous savez, Nini.
matondi nini yo kozongisa na Psaume 103 Psaume 103 alinina sukawa Psaume 103 mettez Psaume 103 verset 1 à 4 Psaume 103 tika mobimba na ngai ekumisa Yawe Que je suis loue les dieux saints. lolenge ngai nazali ekumisa mosantu Que tout mon être loue l'Éternel, nyonso na ngai ekumisa Yawe sans oublier aucun de ses bienfaits. kozanga kobosana bolamu na ye Car celui qui pardonne tous tes péchés, po ete ye nde alimbisaka masumu na yo nyonso celui qui guérit de toute maladie, ye abikisi yo na bokono nyonso qui t'arrache à la tombe, ye oyo alongolaka yo na nkunda celui qui te couronne de tendresse et d'amour, ye atondisaka yo na bolingo mpe na esengo. Amen. Zambe wana Zambe wana tabira lubitika molimo na ngai ekumisa ye bomoto na ngai ekumisa ye kaza korekomande na bomukopusa na yo bolamu moko Nzambe asaleli ngai te nakokaka kokoma roi te mais nakomi roi à cause de ce Dieu là. Mon être n'oublie aucun de ses bienfaits. Bosana bolamu nyonso ya Nzambe te oyo asaleli ngai nazalaki kolala na bakekele koliaka bambuma mais lelo nakoma kolia na mesa lelo nakoma kolala na mbeto. N'oublie aucun de ses bienfaits. Matondi nini yo kozongisa epai na Nzambe oyo akomisa yo lolenge yo ozali lelo koma mwasi ya valeur mobali ya valeur mwana ya lokumu kati na Yesu nkolo asikoli biso asombi biso na makila na ye topianga bibana na Nzambe tokobosana bolamu na Nzambe te matondi na biso ekozala nini tokokumisa Nzambe ndenge nini tokokumisa Nzambe ndenge nini kozala ingratité yeba bolamu na Nzambe mpe yeba bolamu oyo basali lo na bato basalili yo bolamu muntu oyo asalili yo bolamu yo okobusana bolamu na ye ndenge na muntu oyo asaleli yo bolamu okobusana bolamu ye na nzela nini Nzambe apambola maloba na ye na kombo na nkolo Yesu. Amen. Totelemi bakokamba biso na eternel oyembo.